Bonjour à tous, en tant que coordonnatrice et vision au États-Unis makambo Kini Bopeto ya 24 communes naye ko réaliser pe na ko lobela makambo etali ba vérité ya Kini Bopeto toyebani c'est-à-dire que naye natalisa qu'est-ce que Bopeto na kati ya Asbel Vision Fachi nani akoma lettre Bopeto nani pe ba répondre une hôtel de vie parce que tozo yoka o ndenge za Bopeto eza ya biso bazo leka na émission pour na ko démontrer koyebisa président na biso charge Jacob Yakie azongisa Bopeto na ba provincial na bango bakabula parce que alie mbongo Kini Bopeto yo za nani na kati ya makambo Bopeto nayebi te soki Bopeto ezo engagé oyo nayebi na ngai te faut avoir les archives yango na betaki mbena ya koyebisa bato nyonso ke a bientôt nazoleka na Kinshasa info na ba document nyonso ya hôtel de ville o ba remercier nga vu que Jean Delou oyo aza communicateur ya Kini Bopeto ayebi masolo très bien notre coordonnateur Germain Poutou ainsi que bakomela ngai Bopeto mobima remerciement de la sala na ba chef de riz c'est moi le propriétaire ya coordonnatrice ya Vision Fachi oyo nazo engagé Kini Bopeto na 24 communes et sala mandenge nini ezalaka mokolo moko boye tosalaka tozala ba presse na biso oyo bazali junior tanko ya azoyoka nga na minute oyo ba vérité ezali ba archive pe bomba mate soki obanda Bopeto komisa ozana ba accusé de réception na yo okiko démonter au lieu accusé président Jeko Kaliembongo autorité morale na biso o azo gérer azo futa bato ebele mbongo Kini Bopeto ezo sala mbongo président zo lia et l'autre côté parce qu'il azo futa plus de 100 personnes o bazo sala Bopeto à 120 personnes azo somba ba kombo ba outillage o nyonso ezo sala Bopeto ba o nyonso basala na Bopeto te jour ya salaire o bayokaka ke mbongo Bopeto ebimi bayaka wana on soit quelque chose qui doit faire manger dans ndako na ye c'est-à-dire que président chaque jour a dépensé mbongo ya poche na ye pour na ko pesa ka bato chaque jour bato nyonso bayaka na ndako na ye soko kei toujours ba visite bato bazolia bazomela ndeti fête ezala mikolo nyonso siko mutu azo akize alobi ke obo azolia mbongo ya Bopeto aya face na ngai ba inviter biso na Kinshasa info na plateau ya papa Junior Tanko to meka kotalisa ba réalité yango o akomeka kosala archive de faux na kokanga ye parce que 24 communes bazo reconnaître c'est la coordonnatrice bazo reconnaître ba coordonnateur soit disant te o ba provincial cordon soit disant te bazo reconnaître Mama Thérèse Olenga nde hôtel de ville et komela mikanda wana ya Kini Bopeto ba pesa ba archive e hôtel de ville ozomona oyo to travailler ka 24 sur 24 baso de mouton nyonso ba parcellaire nyonso soko tuni histoire bakoyebisa ke na njili c'est Mama Thérèse Olenga ndakangi tchangu na makambo Bopeto to c'est limité même na tchangu te to pesi accès na 24 communes et travailler comme preuve coordonnateur ya tsele na Mama Gaël bazali wana pe ko travailler na kati archive ya Kini Bopeto o ezali ya Vision Fachi o Mama Thérèse Olenga ngaja na Kini Bopeto tamba kenda ki bayebisa bango déjà to bimisa ba document nyonso ya Kini Bopeto bokende ko luka coordonnatrice ya après Sabino vraiment éclaircissement ya Kini Bopeto sur 24 communes de la meka ko talisa bango na pesa ki bango mo inauguration na yebite de bango mo ba yebi ba vérité ozo se poser cordon c'est nazo avertir attaque coordonnatrice ya Njili pe coordonnatrice ya Vision Fachi ya Kini Bopeto na lobby na yo boye faire attention na ba archive na yo na makambo zolo ba po tout na bilan o eza ya Kini Bopeto parce que le président Jeko travaille trop dur président je crois travailler en tant que le président de Vision Fachi on va zolo ba Vision Fachi kabwani te Vision Fachi za moko biso to yebi autorité Jacob ya charge hein o mais ma charge que Jacob ya za na zo travailler trop dur azo ba disposition na mise en garde azo d'être le 8 mars asomeli ba maman plus de 1000 maman ba maputa o salamate tala lelo abandonner biso na makambo etali inani ya Vision Fachi na biso mais biso lelo to salaka tu gâteau mo to présenter sini mais tozo de la fête ya munene président bité mérité wata poto fête to bill na moi loketo c'est-à-dire qu'il y a zana o alingi a faire face na nga makambo Bopeto fa botuna
qu'est-ce que bopeto ezo sala bopeto ezo futa plus de 100 et quelques maman na ba papa o bazo ko risquer ba vie na bango ba s'exposer yo ye na okana bopeto munyonso olia mbongo ya suyer ya batu oyo bazo ko nyokwama bazo risquer ba liwa ba prince bazo se stabiliser wana pona ko zwa recette na bango ya fin du mois yo ye na yo kaka attaque provincial soit disant cordon oya ba pesa ka mbongo ya bopeto po gérer ka au monye likopa na eza trop bouquet boutique ngako fongola na restaurant échoué toyebani bien maman tete olanga to kati te o meka mpe ko éclaircir ba imboka bazolanda yo est-ce que non le membre vision fatigue ya kini bopeto ngamo naza témoin na yebi ngo lobby mais est-ce que ba négliger te na vision fatigue na kini bopeto yango zoloba contre ba imboka mususu ba négliger ngate parce que attaque coordonnatrice ya kin bopeto na zwa na salaire nanga mage banguna o baza ba manifester bangaki ba étouffer nga po basalela crise nanga banguna oneti banana meka pe banguna eza lokola cordon Serge o azoninga koleka na bémission po alobela makambo kin bopeto ya salaire yende numéro 1 onga nazolobela à faire attention banguna wana o nazolobela à faire attention na vraiment pour la retourna bilan kin bopeto o ba maman wazo se retrouver ba maman komi kolia bien ba maman a changer même ba biema na bango ba maman komo futa loyer ah merci notre gouverneur de la ville Gentili Bakango village parce que yo sali eloko o initiation ya chef de l'état o intégrer biso ba asbel na kati nango poto se retrouver kana moi chweke na biso bana na biso pe balia kamalam ça veut dire que batu nyonso baza banguna o bazolinga ba étouffer kin bopeto na assure na bino ke boza banguna ya mboka o bolingi mboko eza la salité bozo tout na bilan eloko oyo bo travailler kate bo sala ke eloko te même si ba français balobi les ouvriers méritent les salaires les ouvriers méritent sa salaire yo sala kana o eloko te oyeka ko se positionner pour ba pesa yo mwa kuanga na yo ya fin du molia oza nani c'est-à-dire OK Nanika la loba moi mokie président Jeko charge continuer na a belle vision fatu eza moko eza reconnu na kati ya bopeto tuer les charges de bopeto yondo simbi ba maman ba papa ya asbel vision fati na makambo tali bopeto président charge continuer ka kotika te poso ki yo abandonné c'est-à-dire nyonso ekoite parti en agnon sur HD et comme salité bon visibilité à 24 communes on dit que les autres ça la bien vraiment président soit charge na yo mutu azalaka na étoile babundisaka eka toujours babundisaka yango ngena lobaka bongo président soit ka charge attaque mutu o ya tali bopeto o ya réalité to yebani si Kinshasa info maman tete olenga paraît que tozoka vision parti mire comme mi balé kaboni. Bon, vision Fatie Kabouani, on a vision Fatie Zaka, Moko, reconnu à président Jekobia. Oui, Kabouani, bisoto yebi na biso ngote to yebi ka moko o ya charge parce que yem tapo takagara. Bon, tout le monde a caillé azo planté na ba province, to yembo na ba misusu te. Tout le monde a caillé attaque autorité morale azo somba ba chapeau, azo somba ba chemise, azo somba ba polo, azo kabole la batu nyonso o bazo finga ye. Donc ye azana ye seigneur, azana na ko lo ba santé infini, azana ye les serviteurs des autres, il y a rassemblé, il y a tout fini na ton a 12 heures solution. So le Seigneur pardon, limbisa na oyo. Donc mutu oyo amesana ko sala malamu ba finga ka eka toujours. Eza passe pour mona mutu azo sala bolamu mingi ba remercier ka eba betela ke toujours maboko. Ezala passe les kaka la babitumba pona ko la victoire ngai. Parce que mambozo loba ya kin bopeto na kati ya vision Fati. Ngape nazo comprendre na bien penate. Ezo là on est zoleka na kati ya vision Fati pona kin bopeto. Donc ponga na yebi ngamu nga vraiment na koto na ndeko accompagner yo partout na ba salon na bino vraiment na ndeko za. Parce que éclairci ma biso to la na ma bien pour me kin bopeto na vision Fati eza nini. Boele limbongo. Président c'est quoi limbongo? Pour te soka bande comme ça zoka na musika bande go boy président c'est quoi limbongo ya kin bopeto boy bande comme ça pe baza ou 3 ou 4 bazo meka mpe ko tsa communiquer na ba télévision pour na mambo ya kin bopeto siko yebisanga yo pe ba négliger to za parmi bato wana
tenga aza parmi bato wana tenga aza pe négligé tenga aza kati ya bato baza na kati ya conscience eloko ezosama oyo ezosunga population oyo bazalaki na pauvreté bakomi na mwa moyen de brillante quoi ngai nakoki koloba Cordo Serge aza wana soi-disant provincial ancien soki oyo ya kala provincial ya kala azalaki ana or nayebisaka ye mpe napesaka ye bainvité naza na bafoto na ye mpe naza na baaudio na ye naza mpe na baarchive na ye oyo ayaki koparticipe biso atake bacoordonnatrice communale na kati ya makambo yango etali bopeto ayebi bien on se connaît aya na baarchive na ye bakise de réception na kati ya plateau n'importe quel plateau oyo bango bakochoisir fa en émission bajournaliste oyo baolanda biso bameka mama kobengisa biso bayeba réalité yango baya na bakise de réception na bango biso mpe toya na bakise de réception na biso total bopeto oyo bango bazolobela mbongo azodetourne mbongo président Jeko azodetourne mbongo soki baza na raison ou bien baza na raison te eloko wana nde nangi nalobela mpo bopeto même na hôtel de ville bayebi kaka motu moko ntango bapesaki invitation ya bachef de riz nde namekaki kokende koluka ye de Cordo Serge mpona koyebisa ye ke bapesi tellement azalaki lokoso ya mbongo ya transport oyo bapesaki biso epa son excellence le gouverneur de la ville Chantini Gobila Baka nde akimaki nango le jour wana lokoso wana ya mbongo wana bango bazoya na susi ya mosala te bazoyaka na lokoso ya mbongo lokoso ya mbongo wana nde esalaki bango ke bakende mwa mopanzi baluka koyeba kolia yango bien olie bafuta yango batravailleur basala barestaurant ainsi que baboutique na bango mpo baoyo nyonso bazali kosala base retrouve te nayebi te soki asalaka mosala ya bopeto nde azoluka aliaka mwa tueke mais parmi bato oyo bazosala makambo ya bopeto nous sommes là on avait lancé le tronçon de 10e rue brusquement tomoni bango bacordo serge bakila bacommune koyebisa bagouverneur oh non c'est pas lui il azotravaille 24 communes ndenge nini commune oyo alimité eza ye te mpona kotiaka bakali mpo tosigné protocole d'accord basalaki toutes de façon mpo bakitisa nga nazongaki nde sota nsima balobi ke moto ya mayele azongaka nsima va asote libulu oyo batiele liboso mais sikoyo na ye sikoyo na makasi na nga nyonso mpona kolakisa écriture ya kini bopeto keske ke bopeto na baarchive na nga nyonso média mpe elala nsima te eza na biso elongo apropos ya baarchive nyonso tobandi kotravaille pendant 6 mois non impayé na sorte de moto histoire eza vrai papa journaliste est encore ingénieur okoki koya otuna réalité ya kini bopeto banani babandi yango banani bapesi posa bino bosalaki maprojet na bino oyo ezalaki organisation ya baindustrie mais biso tosalaki na biso tokende na biso kokonstate bopeto nde tokomelaki mpe notre gouverneur de la ville oyo aremerciaki biso na lettre na ye nde tokomelaki ye mpe mpona makambo ya bopeto yango wana toza ensemble tozorompre kaka na makambo oyo tokolemba mpe te tema bateni ya hôtel de ville eza ya biso bapesa biso autorisation oyo mikanda ezolobaki tofonctionne tous les 24 gomi nde tokobanga eloko te parce que oyo azalaka na raison azalaka na baebundeli na ye bozobanga na ye bayimboka wana bake na ngambo mosusu eke na kati ya vision fati namoni kini bopeto ekomi mbilinga kini bopeto ezaka ya motu moko bakomela ti bakomela coordonnatrice terrain ezolenga ainsi que son président parce que tosalisaki F92 ta batuni biso F92 toyaki korecourir pas président na biso Jeko Bea parce que tozotravaille na ASBL omoni makambo bopeto ezoengage mingi ba ASBL ezoengage baparti politique te quand même ezoengage ba ASBL nde toyaki korecourir na eloko epesaki si ba accès to banda koévolue ezalaki F92 wana nde ezalaki na kombo ya président na biso Jeko Bea reconnu reconnu vraiment eza makambo maloba ya suki eza nini kasi mpona ndenge bayimboka oyo bazotambola na nkombo ya vision fatigue epanzani mpe bazotambola na kini bopeto ke président Jeko Bea alie mbongo mpe loba suki ani koloba na bayimboka nyonso oyo na kati ya république démocratique du congo mpona kini bopeto soki baza na posa ya bopeto baya kosala mosala bazwa mpe bapoussière oyo bapapa na bamama bariske oyo bapapa na bamama bazwaka mpe na bansela mpona kotenir mwa lomeya wana me yo ozosala eloko te ozolobela makambo ya bopeto otuna bilan ya bopeto oyo ezalaka na mbongo ebima na kini bopeto baliaka estce yo bando kota na vision facile osala même archive ya projet parce que bopeto c'est un projet nayebi nazolobela Cordo Serge asala archive ya bopeto
mpo alobela makambo ya bopeto eza na mbongo moko ebimaka na bato base retrouve te yo ningi ose retrouve na eloko ya motu ndenge nini yo luka eloko na yo moko ndeti bopeto osali ndeti projet na yo moko ose retrouve nango cordo serge soki moto azosala mosala mpo boremercier eza na moto achapotaka likolo na biso nyonso c'est le président Jacobia ntango azobimisa baénergie bambongo na ye lokumu na ye nyonso ya ye mpo biso lelo biso bopeto tose retrouve fo bozala reconnaissante na moto wana message dans suki ezani message ya suki ezaki far na bémission babengisa biso vraiment makambo ya détournement même na top Congo nazoya oyo balie mbongo ya bopeto toya na baarchive baya na bakizie de réception baya na nyonso oyo ezoprouve bango ke bango baza na lomeya ya kosimba mbongo wana balia baya na basignature bango nyonso kotisaki na kati ya kini bopeto tomeka kopesa bango accès ya kozala ke eza ya bango mais soki baye nango te justice esala mosana